Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas dans les bancs. Affaire visa de Fally pour parler vérité sur là aujourd'hui. Fally vient de passer à la télévision lobby Monaki a oublié que ceux qui ont un passeport vierge, il y a coaché là au visa ceux qui ont lingi. Bah ma cambo bah baza koloba à cachette. Hier azoye bah yangoté. Batu baza ko bimisa ba secret ya ba passeport na yona me yazo ko prendre te me lelo na ko pese la bino ba vérité ya ba passeport wana click clack me avana kota na makamboyo boebi ke Inos bi le 1er décembre azana concert show fire moto na moto le na sal la Madeleine à Bruxelles boya ebele bo ke ne ko soutenir artiste oyo azako mema musique na biso likolo Azako mema Afro Congo style ya sika na musique ya Congo na niveau international ale bino bat boza na Belgique mobimba bokende ko soutenir jeune leader et puis bo commenter bo tia ba like bo s'abonner sona bo s'abonner te parce que ba vérité na zako pese la bino eza fuite ya ba recherche dans na zako sala ba recherche e belé pona meme la rabino ba analyse de temps en temps alors Bangulu oyo batu nyonso baza kolobela Fally ayebi ke amemi bangulu ebele alors mutu na mutu aza kofuta 5000 dollars batu oyo baza parti ya nini ya F victime te bazofuta 5000 dollars minimum po okene na poto batu ya F victime tolo babaza nazo pesa bango chance ya kozala 25 personnes au bako kende au baza orchestre ya Fally 25 personnes 35 personnes on a tout basse bazo lo ba 74 75 visa donc 40 personnes au pardon 35 personnes au batikali wana nyoso baza bangulu sikabo ebisanga selo bino nazo kote la bino ska na ba detail selo bino Fally akobimisa mbongo wapi ya koleisa plus de 65 personnes en Europe. Avec quel argent Fally ako foute la batwana nyoso ba hotel na poto? Avec quel argent Fally ako nini provenir ako promouvoir ako nini pourvoir na besoin quotidien ya batwana nyoso? Efungula pebino matoi. Efungula pebino misu. Efungula pebino servo. Kofia leki na televizyon lobi ke bota la soki batu nyoso bazako kende bako yemba bako mata na podium. Le monsieur la e intelligent ayebi alobeli biso makambwe bele na nanini na France wana. Sika soto koti na detay wana. Bangulu oyu bazako kende na poto. Bango nyoso bakozala na charge ya falite. Opesi mbongo na yo oke na poto etalio okei na yo soki ozongi wana eza shwa na yo me basi bapesi yo visa ya soki ya 4 ans na niveau ya poto sika bao bazana ba famille bango bakozala na avantage parce que bokene na ba famille na bango na poto bakofanda kuna bakokende concert me bazana place ya kokende kolala baktivite na bango bakosala yango na poto sika batu oyo bozomona ba visa na bango ebimite ezana ba oyo bozomona wana bazotia loingeme bakoyate c'est parce que mbongo na bango ekokakite boboza komboza boyoki ke ba passeport na bango er Fally bimise ke 5 passeport alobi mususu ebimite eza ba oyo bakokisaki mbongo na bango te bao bazalaki na badute baza kopesa ndambu ba passeport na bango ebimaki na noté sika na minute oyo ba passeport abatu nyoso ebimi eza batu oyo basi ba futi ba mbongo oyo Fally a exige bango po ba mata pepu sika ba oba koyate eza ba oyo baza na mbongo te baza na passeport me baza na mbongo te oyo eko pesa Fally mo mbongo na ba charge oyo Fally a pesi asengi po ba kene poto sika ba fer Fally alobike oyo ayena passeport vierge na ye
akopesa la e akosala nini bakopesa e visa parce que falebi azana crédibilité et puis azana makambo belazo sala mais ce n'est pas ça wana nde makambo eza sima ya makambo wana nyoso soki nga na ye lelo no bifali na ya 5000 nanga yango yo passeport vierge nanga bakopesa visa parce que eza mbongo ya za kosenga bato soki ozana mbongo na yo na minichoyo oké pa ya fali akopesa yo visa parce que aibike e comme business na ye o za kosala. Yebisanga sika soki akotisi 40 personnes baza kufuta 5000 dollars pour muto akende mbongo na nyoso azu déjà 200000 dollars o azu na ye et puis ba baza koluka ba 5000 wana baza pona ba passeport ba komi fouté la ba billet ba komi etali bango na niveau ya Europe donc bango ba kufuta ba billet na bango ba koya ba koluka ba logement na bango kolia etali bango etali falite kotambola etali falite etali bango moko kolia kolala ezana maboko ya falite fali azanet businessman aza koteka ba visa ezanet oyé visa oza ko pesa yo moza ko somba ngo 5000 ndango sika batu baza kolobake batu wana baza bangulu et puis mutu nyoso za mayele mutu nini batu o baza okende kuna baye banite ataso bake na poto bako teke la fali tike nini bako sala promotion wapi nani mutebi bango na plateau nini na poto wanande esika bazwa kokanga fali kleboa et puis bota la makambo ndenge kotambola bato ebele baye pemene ya fali pona voyage ce n'est pas parce que balingi fali bazo ya pona voyage mingi bokomona bako disparaître bangulu wana et puis fali asia préparer ayebi pona ye olingaye te asia zwi mbongo na ye parce que aza commerçant aza kolukisa mbongo ya kosomba ba disque po amizuela na ba disque d'oro misusu aza komizukela ba mbongo parce que aza produit ya nini produit ya maison mususu ba electra wana aza produit akuna donc mbongo aza kozwa kuna eza muke yango akomi koteka akomi kolukisa ndenge kozwa ba mbongo parce que ba contrat na ye pe ezokene na suka se bo moni se nini sikse ya fali oya zalaki nango na oya za nango lelo eza kopesa lisusu bien te bozo mona ke fali aza na ndenge ya kokita makasi yango fali akomi luka na ndenge sika ya ba ngulu batu oyo nyoso so botali pe bien eza na batu baza deja sima pona kokende kofunda fali parce que bazo mona ke bangulu fali aza kumema bangulu mindele ebele baza kosala pe ba inspection ya makamboyo baza kotala ka par ka ata soki fali aza na credibilité est-ce que batu oyo baza batu ya F victime fali est-ce que batu oyo baza batu ya ba fondation na yo et puis ero zokende kuna ozokende ono ya fondation te ozokende kobeta musique batu makambo ebele ekotambola bokanga dati ya lelo administration donc administration ya poto na fali bako ya kozala na problème bota la bien parce que poto na minute oyo baza na crise poto na minute oyo baza na ba problème financier ebele donc soki bakangi fali na ba makambu na ya kingunda oyo chance za ebele batu wana bakende ko dédommager gouvernement ya France wana ba mbongo ebele eza système eza stratégie soki fali asakani na moto akozwa mais o noko alobaki te na minute oyo nga naza mutu ya kopesa alarme kaka na batu oyo baza na posa ya koyoka vérité na minute oyo naza na posa ya kopesela bino bandeko bolandaka nga bino batu bolingaka ba vérité polele naza kopesela bino fali asombi aza kotekisa ba visa azokende kozwa visa et puis ateki yango soki oza na 5000 na yo lelo fali oti koloba soki oza na 5000 na yo lelo pesa fali okende kozwela yo visa pesa fali okende kolukelo visa oza na posa ya visa kende pa ya fali bokomona bangulu ebele bao bakozala na malchance bakozala rapatrie bao bakozala na malchance bakozala refoulé bakozwa bango neti bangulu bakoti nini bazongisi bango fali bakokanga ye le contre babiloko babengaka nini oyo trafic humain bakokota prison kala mingi te bozela botala makambo oyo parce que ce n'est pas possible bato oyo baza kopreste miziki te ni de loin ni de près baza pembeni na yo basalaka eloko ya malonga te pembeni na yo baza kokende poto kosala nini bakodisparaître eza kesi oyo bato bakolanda.
bozo adati ya lelo. Fale ateki ba, ba biye na ye, ba, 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 fra, ba tiri mumbaya, ba futi ba 5000 dolar, ba, ba soki ba bev, ba ngonyo soana, ba futi futi ba 5000 dolar na bango. Apari ta sika bazako lukisa ba, ba mbonga ba prise a charge, ba ngon moko bako se prendre a charge. Esika bako kende, esika bako lala, esika maka bako lia, nyoso bako sala kuna ezo dependre na bango, ezo dependre na, fe, na fali ipupate. Ona luba kite, ngamtu na bino Gilmas, so bo sepe na video, bo sepe na emission, bo commenter, bo partager, paske eza place ya ba analize ya solo, ba analize organique. Gilmas.